Congo Fan de Basket. www.congofan. Abonnez-vous à Cinéma. C'est notre chaîne. Congo Fan. Congo Fan. Ne serait pas d'ici. Toujours l'actualité. Congo Fan. Autour du savoir. Pour savoir plus. Mbote Bandeko Balanzi ya Congo Fan. To tombeli bino boyei malamu na émission na biso magazine autour du savoir lelo to elibino connaissance ya sika ndenge bozai komona tozana chef spirituel tozana mosali ya nzambe moko azali awa tokolobela masolo ya fumu kimbangu tokolobela masolo ya histoire na ye depuis ebanda tito ko atterrir na photo o bozai komona awa na se progressivement pour comprendre de quoi il s'agit. Bonjour papa. Bonjour. Petite présentation pour Bandeko Baïbal. Bon, là, il komoranga papa Thomas. Thomas qui nous a dit Kambala. Où est Zali, paroisse Nakambaka. Na veni qui m'a vu de 97, commune à Seremba, au quartier Inga. Et Zali, église, union et charité des croyants en Jésus-Christ par le prophète Kiamba Alphonse. Ok, maintenant. Toyeba, Bolobi, Eza union de Église, union et charité des croyants en Jésus-Christ par le prophète Kiamba Alphonse. Ok. Olobani ni pona bato ba, en fait, ba ça la différence, hein? Établir un peu de différence entre Jésus-Christ na Fumukimbangu. Po mingi tokanisaka que baza personnage moko ou soit bozo égalé bango, baza mutu moko, na puissance moko. Bon. Liboso merci na présentation yo to sali mais les kamune sona muni e banda ka liboso na losambo to ko sala prière après to kota na mituna bon to bondeli na kombo ya tata mwana mulimo santu nzambe na bulingo nzambe na nguya nzambe sala likolo penanse nzambe ya kimbangu simo kamba Alphonse tata to peso merci na journée ya lelo kolo yonde olingaki pwete émission oyo esalama na mukola lelo mabongi sina biso esa ya yote ya yo pesa ya bisote kasto sengi volontaire ya nzambe kiamba Alphonse le konyonso ekoleka esengi to yipsa yo yango tala la mbi bande ko baye ko tuna sangwane tata ki mbangu pe kiamba Alphonse na yambi bango na musuli nkolo yamba bango na mulimu masto ko solola e bande le pikino suka tutiki na maboko na yo na ko mono to bondeli bongo amen bon papa sa la biso na avant to ko tana na difference ya Jésus-Christ na Simon Kimbangu. Le bel abissona nous, oyo, t'as vu comprendre entre combo ya Kiamba Alphonse na Fumukimbangu. Bon, combo ya Fumukimbangu, batu ebele, bakanisaka Fumukimbangu akufa, akenda libela. Mais, bisto ebi ke Fumukimbangu akufa, pe Fumukimbangu asekwa. Fumukimbangu asekwa, pe achanja combo ya Kiamba Alphonse. Tango asekwi a changé combo. A changé combo ya Kiamba Alphonse. Lelo to korobela mingi sekwa na ye. Parce que bato belende otiko loba, baloba ka Fumukimbangu akufa akenda libela. Mais biso na lingomba ya inyo. To ebike Fumukimbangu akufa, Fumukimbangu asekwa. Akufa le 12 octobre 1951. Après trois jours, à Ekosekwa. Comme Jésus-Christ. Comme Jésus-Christ. À Sekwi, témoin Bazaki, à Sekwi, Ndengenini, expliquez-vous cela. Voilà, merci. Tant que Fumukimbangu Bakangiye, à côté Boloko, on a Lubumbashi, à Sala 30 ans de prison. Mais tant que Bakangaki y est, à Sala 30 ans, 30 ans, Namukolo Oyo, Abimaka na Boloko. Mutu mokote oyo abimiseke no Fumukimbangu lelo fobi mara boroko esala ki yemoko na le 12 octobre 51 abima na porta kaso aganga banda lelo boloko esili bato balobi oh tang bato bayo ki bongo bakonje baya basoda baya bali Fumukimbangu zonga na kaso Zonga na kasho albiki ngai mikolo te yokana kina nkolo Yesu esi ekoki na kozonga su boloko te pe bakoka ngale suti lokola na bimi libela
vraiment na mukuse bazwa ki fumuke mbangu batia kiye na hôpital babenga ka Saint Joseph alba na Lubumbashi wana kona Lubumbashi babenga ki mindele kutu mindele boso batuna kiye fumuke mbangu kufa mu colonie ya loba ki soki bino opesinga datunga na kokufa ngapa na kopesa date na bino datunga na kokufa mena mukuse fumuke mbangu na le 12 octobre wana nde ayako kufa ngonga la 6:15 akufa ki mais akokufa na ye basala ki boso autopsie tamba sala autopsie bamona soki eloko nini ezakati na ye mais na ko sala autopsie wana bamona ki eloko na nzoto te ni foi ni motema eloko nyo sozala ki te après balba ifu bakunda ye nde bakeno kunda ye na hôpital ya Sapin na cimetière ya Tswapa kuna Lubumbashi tango bakundi ye après basoda balobi batie bakenge le pona ko kenge la tombo tango batia ki basoda misatu soda moko ya mokongo soda moko ya mundele soda moko ya mungala po bakenge la tombo bayebisi bango tombo yo makamu nyesu ko salema au aboyebisa biso pona nini kimbango sala kama kamusi ebele makamu nyesu ko salema au yo soda oyo simbi trompette soko yo kele kambo sala miao yo beta trompette comme ça biso to ya totala makamu nini ezole ka au après bakundiye après 3 jours kake ebeta na cimetière kake ebeta mabele ningana soda ya mungala apasuka katikati parce que katikati ya kabwani akui soda ya mundele yenu sokoma ki pusher soda ya mukongo nde asansalaki mais amunaki fumukimbangu zela ki ndekite amunika ka tombo vide amunika tombo polele donc amunaki mutute nzela ni fumukimbangu akii simana trompette wana nde bakonzi basoda bayaki mbangu bali toyoki kake beta makamune salami yao na trompette wana ya betaki basoda baye batuni makamuni abina beti trompette pona uye sabino ke tala tombo esika to bakundi fumukimbangu za suite et ça c'est quoi tombo esa vide basoda babi koma kenzelane biso to monite to monika ka tango kake beti tremblement salami yao mabele ngana sansele soda ko tenir na panzania wa oya mundele ya komi pushera wa ngayinde na sansala ki na kuite mais ya una bete trompette pona ko signaler bino ke fumba ngwa sekwe balbikoma asekwe kinzela kinzela to muni zela kayite baluki ba mona kitebo ça va basi mbongo bafute na basoda wana bozo mbongo yo basoda ni soza pembeni ya o message boye pisango na moto te il faut bo gardango poso ki bolobi yango vale na biso ekosila ekomona nati après ko sa baswa ki mbongo wana sima bayoki yemoko fumuke mbangu abandiko teya na Lubumbashi kuna bimia zoteya akutane na soda oyo abotola ke bible tango zakina koma fumuke mbangu bible o abotola ke zaka ok azui nouveau testament na asengiye abi pesa ngai bible abi na ko pesa yote pesa nga bible botoraki na ko pesa yote pesa bible botoraki abi na ko pesa azui bible ona abwaki na mabele tango abwaki bible na mabele fumbango alubi zwa bible ona pesa ngai po wana sana koma fumuke mbangu a chance na kombo ya kiambate après aibi se soki ozui bible pesa ngai te ko sala mabe mbala moko ya zui mbangu akimi makolona ye kotoyo alokolo ya gauche mi sa pesa la 5 comme 10 ya soda wana na droite na ye mi sa pesa 5 comme 10 ni maboko pendenge moko to 10 koto 10 après soda wana abani ko panda sango na moni fumuke mbangu na moni fumuke Lubumbashi ni sasa yini eningani Lubumbashi ningani fumuke mbangu aseku wana gouverneur Pétion le rwana belge gouverneur Pétion na basolo na baso sa la fête kuna residence ba sa la fête ba yeke fumuke mbangu akufi bakundiye ba sa la fête mais na tamba baso sa la fête après na fête wana ba moni mutakuti mu mafumuke mbangu pe abane ko servir bango nakata sali wana
À côté qui a bien déni, quand on a zaki na tenu à prison. Na tenu à prison. Na tenu à prison à Bimeli Bango Mbalamoko. Bamba fumu kimbango kimbang ba panzani. Tant ba panzani après aye ko limo. Amone sunte la kende kete. Mais comment? Sangue ke pa gouverneur petitio au fumu mango. Tout monde fumu mango biso tozo lia tozo mela Mbalamoko Bimeli biso. Abani ko servir biso ko pesa biso pa sikren biso ko kulia. To gangi ndeki to kimiboy. Mais baluka ye ba mona ki yete. Comment? Gouverneur petitio mitumisa kimingi amone fumu mango te. Après quelques jours Fumukimbangu ayeko bima na libongo ya fima. Tango abimi na kobima na ye siko ba batumoko ba moni ye ba biyo nani abinga fumukimbangu. Siko zo sala nini? Yo fumukimbangu kufo sana lubumasi abinga yo na songi na solo kabana. Na kombi ya dengenda kisolokele na dialungana. Babino bango bazali awati. Message ke pok vene petio kino to moni fumuki kimbangu azolo kabana. Fumukimbangu atinde basoda bali bozuila ngaye boya na yawa. Basoda bazuye bake na yeti kuna na residence. Abatunie yop fumukimbangu oui. Yop fumukimbangu oui. Yop fumukimbangu. Potundi makewe pa fumukimbangu. Identité na yawa pyangu. Fumukimbangu abimisi boku na ye. Alakisi boku tobenga ka identité. Alakisi amuri oui. Abotama le 12 septembre 1887. Albi ah ya solo penza kimbangu za babengi dangenda babengi dalungana babengi solo kele baye ko za papa na bango e gouverneur petit en lubike bozo tata na bino ye yazo azungi gouverneur dangenda lubike papa na biso azalaki boyete papa na biso azalaki boyete babi soka azalaki boyete mais ye fumukimbangu lubike na sana bana ne bazo na zuru ka bana na nga yangenda kisolo kele dalungana. Mais comment yozo wanga na tata na bino ye tara identité na arbique ya botama le 12 septembre 1987 ba kombo na bino bana yango na buku me bino zo wanga tata na bino tendenge ni bozwaye nde bazuye ba yakine na monkoto ba boya ki epon akoma ki lokola monstre etoni parce que image yo azala ki na koma mfumuki mbangu yango te o ya yakina ngo abimane longi mususu abimane longi mususu magne lingu mususu yango bandima kiteke papa na bango yewana a changer ke longi ayaki ne longi fumuki mbangu te ayaki ne longi mususu tango ba moni longi na balibite papa na biso za kiboti balibite ta papa na bino ezayi nde bazwa ki ye ba yene tina monkoto ba yena monkoto le rwana ndako na monkoto na batongya nguti dangenda yena ba tena monkoto sangwe panzana ki na monkoto ba yambi mutu ya kokufa. Amokoto baye muta kokufa batu bazoke ne kotala batu bazoke ne kotala mais avant otala ye fufuta mbongo soko futi mbongo après okoti otali ozunzele obimie mais soko okoti amoni ozala kandoki ozaka muibi osala ka kindumba osala ka sosobo makabatu akoyebisa yo makambo sala ka bandale ro tika yango oyiba suite kindoki tika soko batu nso na bana koteya ba mona kyango mabe. Ma question la réunion que non moto yo makambo sur le salaka le collier azo monango to kulingata zala awa maibisi dangenda bengana ye wangana kazali papa na yote wangana kazali papa na yote a dangenda bat ba influence ye ba yibise makambo aluba kina ye dangenda esali ye ayuki ba batuana nde na ko bima dangenda na sima dangenda pesa ko to le temps boko sala ngongana zala te. Après batuana ne bazwa fumukimbangu bat simbie na kingo nde ba babenganiye beko bwaka na wenza ba yakabu monako wenza ba yakawana mabwaki après akeko bima na kasafubu bolimi simuke parce que papa na tiki yango na ndako finance na ngopo na tangela bino makamunenge elekaka batuana nyonso bazalak ba ndako nyonso banako bimela suka akeko kota na ndako moko parce qu'il y a tant de kimi na bandimi. Comment qui kobimé la batuna? Non, soki o vandika boyi mona abimé libino. O vandika boyi abimé lioneti yo akobimé lo nanda kona yo. Donc kolongwa wenza baya katia koma na kasavu donc ezaki te ka tamboli alimwe. Alimwe kaka bon babé ya za kulima ndengo wana. Alimwe place kaka mona ke ne kobimé la akeko bimé la place wana et puis na kombo place moka bimé la na kasavu bu parce que papa na tika mona ndako nde muto na yambaki. Tangwa yambiye bavanda kimwa bambula amuni kino yepri kwa zakine misala mabe akuwe ko supporter chaleur wanate
a bengani pe a botolie na carnet moko sale ko comme les motifs abatu ce qui a ce motif a comme na carnet a ce motif au finga qui est au sale qui mabe a komi ya botolie goda za kenango a botolie na carnet on a la bengani ko tambula bongo bisika nyon soutien na banjili bisika ya bima ko bengana ko bengana ko bengana ye après nde akindeki ko mona na mbanza ngungu. Ok, tant abimi na mbanza ngungu abimi na mbanza ngungu parce que bana ko mila batune na lobby abimi na mbanza ngungu alubi ki ngai ne fumuki mbangu fumuki ngai simuki mbangu na zongi na mukilanga na yebisa kabino boye abo kainga na zokene boloko na rumbasi soki na iba kiloko ya moto na boto la kimosha moto na sala ki mabe na okendele bela mais soki pona makama tata nzambe na kozonga susu na mukili oyo yango na yeko mona na susu amboko ya Congo bakonzi lero na belge bakonzi bazuye balibi non babengi bat basoda bali bozo muto oyo fumu mangwa zongi bozo muto boke zoki na nkamba boki nzo sana nkamba na bato bateka kiye bazuye batye na jeep mbarambo ketti nkamba taba kumi na nkamba ba présenter ye na bato bateka kiye bakonzi wana za kikombo na bango fumu lutunu na pierre disu taba bengi bango batu mwindo tangu babengi bango ba ye tala mutu na binu yeyo te ko songisa esa songisa na mukili oyo batu pe ba ye balibi ki non biso muto tulingiete me ba reconnaître ki quand même ye reconnaître ki sa ye muto biso tulingiete alongo na babele na biso pona nini tala mboko oyo biloko nyoso ebeba bantabesila bangulu ba meme ba soso ba tusila ba ndako nyoso ezika likolo na ye justement tozo ngawana nini sala ki cœur bakangaye fumungi mbangu nini sala ki bakangaye parce que azalaki mutu mususu na mukili oyo azalaki mutu oyo atunda ki na nguwe ya mulimo ko bikisa batamarade ko sekusa bibembe flama na leru wana alinga kite ayo kwa ke mutu moko akiteli nguwe ya mulimo bana kusala musala nzambe toujours na kombo Yesu na kombo uya so bisa mili mabe na kombo na Yesu abingene mili mabe ulimwe kei mazaki na nzee mmoja za koyemba soka yemi nzee mbwana apre aseku si mutu bo sangwe panzana ki balwi kino nkambe za na mutu mwa kiteli kombo na kombo kimbangu Simon azo sala ma miracle ba kosima kamuni azo baby sa reputation ya batu azo sala makambe bele nde basoro bakeneki bakanga kiye kutumba bandaku ko botola ba meme bantaba pona makambo na nzama pesa kina nzoto nayi voilà mutu no tuni. Maintenant, c'est la biso un peu différence. Tu as une question et bandeli. Différence entre personne, il y a Jésus-Christ, na personnage, il y a Simon Kimbang. Bon, quand Yesu asala ki misala na ye et ko kena mukili oyo. Po Yesu alubaki sokinga na longwete. Mosal si mususu akoyate. Fungwa na kenena tuna tata. Soki na kei musa mususu akoya yende mulimu akoyebisa bino makambo yebo ebo mama obino bo yebite fumugimba ngwa kitele mulimu le 6 avril 1921 bosala tala difference Yesu Kristo alibaki bosala ka fete na ina pak hein na 4e mois bosala ka fete ya pak na 4e mois bomona ka mukili mulimu bosala ka fete ya mfumu ya nkolo yo vous confirmer que pak tomba pas nécessairement na 4e mois. Oui, oui, oui. That you wanna. Il faut compter. Bah, mingi ça kana 4 mois. Soko tali marge that na mutu pena na kangate me. Mingi ezaka. Ah. Mais ça mingi mina na avril. Vous comprendre? Donc quand Yesu azo mata, fumugimba ngwa zotika la. Ben. Nguya oyo fumugimba ngwa sali ki musala etikala ndan koro Yesu. Et pardon, nguya oyo koro Yesu sali ki musala yango ne tikala na fumugimba. Le bibon mende ko li foko di ciel a lobi tikala et pas prophète Branham. Bon, kuna makamwana nga mwana kote sate to loba toza landa Christ biso to ba toa ba polémique te azan de koloko la biso a lobi ke nguya o Yesu Christ azala ki nango et sili e pa Yesu Christ ko et tikali pa et kite pa prophète Branham. Yo suko yo nanga muna lobi ke nguya et kita et pas fumukimba. Mais na Bible Yesu alobaki tant azo kende aoti kabiso pambate azotinda moli mon santo o ako accompagner o ako za na biso. Mais yo koto lobi ke nguya wana et pas moli et pas Simon Kimba. Bango balobi bwana yo suko yo je sais pas finalité na wezani.
Abraham, wana histoire wana ngai mwana kwa to kotango zate, mais biso to yibike puissance en kolo Yesu. Et tigare na fumukimbango parce que remise et reprise tango kolo Yesu azo mata pesa fumukimbango fungula. Mokolo yo azo kitsela yengu ya molimo na 12h. Marqué date kiminga parce que mikana na saki rer fana ya nango na 12h. Fumukimbango kitire molimo pesa fungula ya mabele na liko na likolo. Tokolo Abraham ndeng, Abraham ndeng ni. Tolongo libranam. Et ça fumukimbango nde a remplacer ki kolo Yesu na nguya molimo mo centre. Tolongo libranam, mais Yesu atanga ki komba fumukimbango te ya lobaka kotika et pas Saint-Esprit. Bible est ça bongo parce que Bible est ça makambo et comment est ça pas makambo. Oui moi aussi moi qui mangu alobaki bolanda maloba o ezana Bible. Oui alobaki parce que bato balingi leloba. Bato balingi makambo ya Nzambe. Le kolanga na kanga mi mutu mate ya bino et ko salate me bolanda Bible bubana ko landa Bible ne boko za mayele ya ko makambo Nzambe ndenge ezali. Non makomi omuni makomi maloba fumuki mangu. Oto solo bela lelo. Parce que biso tango ye azo mata tant kole ye azo mata fumukimbango nde akiteli nguya ya mulimo mo santu ya kosala musala olandi na kiteli nguya mulimo kosala mo musala comme remplaçant ya kole ye awa na mabele voilà. Donc est-ce qu'on dit mi fami que le kola nde tozai komona na photo à na église na paroisse prophète kimbango ndenge bozai ko benge prophète kimbango puissance o nzambe atiaki na kati naye o ndimisami ke puissance ana pe ko sala mana et pas mon sala nzambe mususu comme prophète mususu oza na génération na biso bon to esukaka na o epasimo kibango non fumukimango alobaki pe bien mutu o ya kolanda ngai kwa kolanda misala o akolanda mibeko pe kolanda mateya o akosala pe misala onga na sala kite pa kosala miracle pe koleka meme ngai eponite de muto akolanda oya kolanda ndenge azalaki akosala miracle ko la yekuto akoleka. Donc ce qui te landio malamu fumukimbango aboya ki Yesu te ya bandaki nde kote ya Yesu mais na oto zomo na église kimbanguiste c'est comme la personne de Jésus bati yango na mwase ba matisi lokumu na kimbangu bon kimbangiste na koloba baombe baboya kankolo Yesu te baboyi te menga na lobi lokumu mingi mingi lokumu na kimbangu ke kankolo Yesu asalime bango mingi mingi batumbulaka hein bato batikeli pouvoir obazo sala musala lelo to kondane bango te mais kankolo Yesu bayebi parce que babenga katata mwana mulimo mo musante osolanda donc tata ezanzambe mwana za kankolo Yesu mulimo za fumuki kimbangu aza lokola médiateur en quelque sorte pour tant que landa est moko ba prier tout monde comme si prière wana bazo adresser ngo et pas kimbangu fumu a komisa ngo panza mais c'est comme ça bon parce que tolanda ka malobo ya tika ya loba ki boyi mutu nyonso za na poso mwindo mutu nyonso oyo za na poso mwindo surtout na Congo central mutu oyo ya za na poso mwindo fa sambe na kombo ya mfumu kimbangu yemo muta tika malobo ana. Mais tu retrouves ma lobana na Bible te. Bon, on a un message, on a le bien. Bible est salami mingi na nifo ya Israël. Olandi? Ouais, enfin voilà. On est salami na ngambo na kuna. Mais o ya mfumukimbango Bible fumukimbango na na bimate. Makambu nyoto fumukimbango sala o ya loba miracle sala Bible na na bimite. Ndeboko mona makambu mukolo Bible ko bima, mukolo livre ko bima, ndeboko mona ke mfumukimbango sala mi makambu ya mine, ya minene. Aona mukili yase. Mutu nyonso o akolinga asambela nzambe asambela na nzela fumukimbango kaka ndolobi toke pa bande ko na biso catholique bango pe bazana torte so pe batsambela ka er moko bakota rapé na nzela ya mama Maria bango pe bazana torte bango eza doctrine na bango marai ke bino pe doctrine biso enseignement to zina fumukimbango ya moto zo lobela bango enseignement bango bazui parce que la Bible est outil na ba mendele ba sali yango mais Bible oyo biso tozo zela ya fumukimbango mutu nyoso tanga ko mona ko tanga uto lobaki za yaso ya solo nanyo sala Bible ona bo to zela ka ye pa e Bible ko bimela ye moko fumukimbango ya yebi mais il fallait bo sala pe ba recherche parce que mi collègue ne soki bino bo ke bino ba tbozana histoire ba ba otika la boza nanyo te ya biso mutu ni mutu na muka kitoko vraiment na sepeli mi na mutu na wana na sensi ke
bandeko yutu yebi makambo fumukimbangu esa na place nga na yebi esa pe place musu nga na yebi te muninga wana ayebi bato wana nyoso suite osangani to compléter marobana nde to sali histoire to commencer na bible nde bato bawane kotanga ekozala bien tozo kende maleme maleme avant to kota na question musu eza far a un moment fumukimbangu akufaki asekwaki mais olobi tant que c'est qui a changé combo Kamba Alphonse pourquoi au quoi ça biso monza bref et puis elle longi échangé pourquoi et puis ndenge échangé on a pourquoi bondimi samike eza penzaye pour ni bolobate que eza tant mususu molimo parce que bah surnaturel naturel makambo ça la mebe tant mususu molimo côté utilisé comme mususu et puis et bimi na combo na pourquoi bo valider combo na te pour tozo mona déjà photo koto yo avant to aborder sujet wana dans lobe la biso na wana. Bon, on a mukuse tant fumu kimbangu ba ketika na kamba na fumu lutunu na perdis ki no mukonzene bino aye ba ngomba boyaki mutoto lwinge na kamba wate banda ku ezika biloko nuso na mboko ezika ebeba pona ye bokene na ye biso lwingete soki boko sale makaebu kaka bino soki boko sale temsono kaka bino soki boko sale sardine kaka bino bate na chipi ba ye na ba komena mayi mo benga mayi bitati bitati fumu kimbangu abunga abunga balukaye amonanati balukaye amonanate akeyi ko bimela papa moko na mbanza ngungu azalaki ko sala machine ya fufu ko mona ye kiala yamba azako sala machine ya fufu azako nika fufu nde ya yamba kiye amoniye mutu moko aye pana ye soki ya niki fufu esili ba pousser wana ya zokombu la zokene kubwa ka zokombu la zokene kubwa c'est non combo Alphonse Poani Alphonse Kiamba au lieu de Simon Kimbang bon parce que bolubi tokata en bref tokata mukuse tango bazo kanga mama oyo ya yambaki ye combo ne mama mazangata tango bazo kanga ye pona ndenge bango ba lukaki fumu kimbangu ba mona kiyete nde ya yebisi mama mazangata nga nazo kende boma ko changer combo ya kolongola komba kimbangu simo bacha combo ya kia ya Kiamba Alphonse le rwana mwana na yemoko kisolokele yinda sala ki secrétaire général na tango na noire no sala ki na gouvernement belge aza ko sala kuna na boma nde akendaka ko mona ye ayebise ke no nga na ye bolongola komba kimbangu simo ocha combo ya kia Kiamba Alphonse ale mwana na ye nda ayeko longola kombo ya kimbangu simo atse kombo ya kiamba parce que tolobito lo ban bref parce que botuna ki mutuna na metro la pourquoi e bezala ki ndenge ne pa longola kombo tokozongela yo bande ko balandi biso nyonso to yebi ke fumu kimbangu le prophète kimbangu azalaka congolais un homme noir na poso ya moindo mais plus tard bazo présenter biso que otozomona na portrait et vodi abende la biso yango otozomona na portrait eza fumu kimbangu na ebite papa soko lobela biso o yebisa biso nini po atomona mundele mundele en tenue de service mais bo signaler biso que eza fumu kimbangu bon merci pour na mutuna ya kokama photo oyo. Photo au yango fumu kimbangu abongwanaka roi Baudouin na 1955. Tango message yaki ya kolono roi Baudouin azoya awa na Congo. Bo bachaki dati fumu kimbangu akoya. Oyo roi Baudouin akoya. Batu bakendeki koyamba na aéroport. Tango bakeyi bakomi bazeli bazeli bamoni avion eye bamoni fumu kimbangu roi Baudouin akiti. Roi Baudouin akiti makano ebeti akote na cortège présidentiel bakeneti na résidence présidentielle après tant bakomi kuna après quelques heures message ki no roi Baudouin pena Belgique ayé batu bakami kuma otu yambi esanani mais roi Baudouin so yaki déjà habi no roi Baudouin pena ayé donc na aéroport mutako yamba azati donc tumise ki bakonzi cortège kesu ko yamba ye bali usiko tu yambe sanani mindele basiliki mindele basiliki kosoba photo na kobwaka na kanda omune maka mukimbangu asali omune maka mukimbangu asali photo nini babwaka ki oyo abongwa maki oyo donc a se transforma ki pona abongwa maki pona nini wa azaki na nini parce que
Ya zala ki bongo pona ko lakisa ke mboko yo Congo eza mboka oya ye. Roi Baudouin a sala ke nini po akoka na epe ko bongo mutu mususu batu ah ba renommé ba zala ke belé na Congo. Mais pourquoi aponi nécessairement roi Baudouin? So ki aponi ki roi Baudouin pa ba moni ki roi Baudouin nde bango ba konoza ki biso na niveau ya Congo. Donc na niveau wana ya lata ki nzoto roi Baudouin po mona ke yende asa mokonzi ya mboko yo ko leka roi Baudouin. Réaction sur quoi y a roi Baudouin tant à mon acquis. Et quand Moussa qui est à Kamaké, moni ma Kamaké Mbango, ça a engagé au Yambona Fumukimbango, ça a engagé Kimbango, ma Kamasa la Gadou, Yemo, à mon acquis, non, ça a pris un Fumukimbango, ça a été ma Kamasa. Asilika qui, Asepela qui, ton n'est pas. Asepela qui, n'a sans signe parce qu'à mon acquis, ma Kamasa Fumbango, à Salaka, à mon acquis, non, ça a caillé, à Zalaki Ben à Kandate, à mon acquis, ça a normal. Le quoi peut yamba qui explique qui non mon conzi et ça faut une absurdité ça m'a comme kimbango sali mais bolimbi si à ce qui n'est à qui n'a qu'un date pas mon miracle pour mon ami zaki donc histoire au tozo mon a au bétail biso awa na Belgique peut bazana version au Belgique coute bazana histoire ya ma casse ya pour mon kimbango les cabisso bah il est très bien la photo monsieur zan m'a beaucoup normé avant tozo et la question liboso boko bozana initiative mo alate ko sangana ko réunir ba feignonso ba photo comme otozo monat po tozo moné déjà à place nazana zo moné déjà na 3 bilongi elonga roi Baudouin elonga prison na elonga photo o ko lakisa biso kalamingi te pourquoi pas bola bo sangana bino nyonso ensemble na ba histoire ozana po lobi ozana une partie misusu ebite bande comme sou ba ebi misusu alors pourquoi pas bo sangani po bo bimisa histoire mo po e servir pe ba population et quoi après parce que tokoti kala tozana posa histoire religion et kozana posé hein et zana descendance alors pourquoi pas kosangana. Merci pour la mutuna na kansa idée na yo et sa bongo si to banda ki za ko sensibiliser batu ba oyo to yebi makambwana poto bongisa tout ça la quand même livré ba image ndenge boye boyeze sengo makasi peut bana ko benga bino n'espace ya TV to bana ko sakola makambo yango vraiment si to bana ya ko sensibiliser batu pour to sala makambo yo to ni biso la kisa biso 3e elongine ou soit le 3 son anko simba moko nga simbi ya prison yo la kisa biso oh esa image ya prison na elongi wana donc expliquer biso un peu ba de image au pourquoi bon oyo photo oyo esa photo penda ya papa Simo Kimbango nde bato bayebeli photo ya ona la kisike moto nyon soto ayebeke soka moni photo ko ba za photo ya Fumu Kimbango mais photo oyo za photo ya kose kwa oya sanza ki kombo ya Kiamba Alphonse bato ebele bayebete ke Fumu Kimbango akufa ase kwa a changer kombo ya Kiamba nde yango photo ya kose kwa oyo nde photo ya bongo na ka roi Baudouin onde photo pena original ya yemoko pena nga za kombo Simo Kimbango onde photo pena pe ya kose kwa na kombo ya Kiamba Alphonse. Mais la photo est plus utilisée ça au par rapport à wana même dans le centre Kimbangu tout le monde a plus oyo par rapport ya oyo simbi wana bon photo yo na no pende panzana te na Congo ba te belé pene ba yebi yango te yango tozo luka moyen pour ba photo bima ebelé et tambola mokilius ba te ba yeba yango mais déjà d'après ba sango ya réalisateur na biso ba bi photo pour na multiplier il faut ba permission ba prière bon photo oyo ndé zo mona boyé azaki ndenge nini même tant ba papa ba yambaki ye ba lobaka na biso boye aboya ka bakanga ye photo soki okangi ye photo sans que ya yeba appareil fezika na boye ah ba oza ba image appareil nemse ezika te ko na sambe la ki dana 515 la ekozika te OK le 25 décembre et le 25 mai de chaque année Kimbanguiste bon avant tout ko mawana différence ni ça entre bino awa potangenga komo mususu ya union oyo na batu ya kimbangu kimbangiste bon différence ezali parce que batu kimbangiste na biso to benemi to bandeko bango bazana komba Simo Kimbango biso to yambi papa na koseko na komba ya Kiamba na koseko na ye ezali ngomba liboso salaki ba bengi yango union et charité des croyants en Jésus-Christ par le prophète Kiamba Alphonse représentant légal eza Chilumbangando François, premier Cyprien Ndombe, deuxième Cyprien Zola Matundu, direction de la Kengaba, Barabala Ndona, 265. Pour le bino boyambie na molimo, bango boyambie na musuni.
est-ce que version zolo bana sope to tuni bango ba loba bon bon nga inde sala kanga ma wa mingi parce que bango ba loba kaboyé so qui différence c'est pourquoi biso to sala kana molimo bango ba loba era molimo esanan et sala kabiso ma wa ya koloba keno bango era molimo esanan parce que tata kimbango asala kina molimo centre. Mais bango bazolo ba ke era molimo esana na condition nini esala ka biso parce difference zali entre biso na bango parce biso la kana molimo biso na bango to ba benemite to za kana souci wana ke fallait bango bazonga le kambo tel molimo basa la molimo biso to sala na molimo to za benemite souci na biso zala ka wana ndi ba lobaka no bango era molimo nani ko kite esala ka biso mawa mais tuiso molimo se banda banda ka kala yanto sala kana molimo le 25 mai de chaque année l'église Kimbangiste est célébrée Noël. Balobaka mbotama ya Yesu tombotama ya prophète. Bon, en tout cas, mbotama ya nkolo Yesu presque majorité na mukile baebi ke fête ça le 25 décembre. Fête nous pato baebi ke no Noël la le 25 décembre. Mais bande ko na biso na kamba basali basali fête ya le 5 mai. Le 25 mai. Le 25 mai wana ezali motama ya papa ya Lungana. Po ba benga ka yenkolo Yesu na nivo église Kimbangiste. Olandinga? Bango ba benga ka yenkolo Yesu na église ya Kimbangiste. Mais biso to lobaka boy. Soki ba lingi biso nyo to sala fête wana ba to tanga kombo ya mfumu Kimbangu, to sala fête wana ya motama ya mfumu Kimbangu. Po ya botama le 9 le 12 septembre 1887. Wane koza la fête ya mukini mungu mpona biso banwa. Yope nanga muna oza pas pour le 25 mai. Bon, en tout cas nga ndi makangote. OK. Bande ko balandi ndenge bozali komona tozo kata papa mke parce que ya koloba eza vraiment ebele. Comme vous pouvez remarquer, eza une partie de l'histoire. Histoire o eza intéressante ya mboka na biso, ya religion pona batunyo sopona ba mama ngomba po toza mposa toye baba po alobeli a ba miracle belé o asale la kité. Donc dans les jours à venir to kozongela yo po na o expliquer le reste. Alors po na ba o bazali na posa ya plus de contact po na koyeba masolo o etali prophète Simon Kimbangu na kombo ya a tozomo na Kiamba Alphonse. Alors adresse à travers Congo Femme bien sûr, mais adresse tozoka tout de suite à wa papa pour sa visio adresse na yo numéro ba coordonnées nyonso pour bon tout ce qui est bon. Merci vraiment à Yaliboso paros tozali nga nazali remplaçant parce que bato ba yamba ki papa Kiamba et sali batata na biso batata mbimbi toma batata mberiyenga batata nzao batata wansunga batata nzeza batata musu batata zola presque batu bazai bele obambaki papa Kiamba na kosekwa bango bakenda biso bana totikala uezali paroisse ezana balabala kimvuidi 97 commune ya Selembao quartier Inga numero nanga kombo nanga papa Thomas de Kambara Kintwadi ngai nazali mokambi ya paroisse oyo Tozana Église Union et Charité des croyants en Jésus-Christ par le prophète Kiamba. Numéro de téléphone Angai 0 900 98 84 24 Nasuka. Tozongeli 0 900 98 84 24 Nasuka. Numéro Mibale 0 85 22 95 770. Tozongeli Lususu 085 22 95 770. Bah voilà, bato bazana besoin ya koyeba penza histoire na muzindo baluka biso to koyebisa bango mbotama ya pfumuki mbangu kokola na ye kufa na ye pese ko na ye to kotike loko te to koyebisa parce que batata baloba kituyebisa ngona ba oyu ba yebi anguti to sepeli mingi vraiment muto oyu alingi azwa contact. Tous ensemble, numéro yango na tutiki, bazwango, bazana beza ko benga biso ba benga, bazana mituna ko tuna, batuna biso. Peto zana ba prière ya makasi to salaka, orene biso zalaka chaque mercredi to kana délivrance, vendredi to kana délivrance, dimanche pe to salaka mosala molimo ya kubiki sabatu bala ya malade ndenge na ndenge. Tous ape tous ape ba séminaire ya ko yeko na makama pfumuki mbangu Kiamba Alphonse.
bon neti tozo banda ba prière na biso pe na séminaire na biso lundi kaka oyo ya le 19 to clôturer dimanche ya le 25 to banda ko banda 15h ti 19h to clôturer soki bin pe bokoya e ko sale sengoma kasi Enfin, toujours à la recherche de l'actualité, toujours le kelamino ba informations qui sont efficaces et qui servir fumu kimbangu azamutu o ayebani partout à travers le monde o abuja ki mokili o pendant un moment. Alors totondi bino botondi na bino ba ebolandi bino tebi ke bo sepeli nango mais faute de temps to silici o il fallait to lobate to zongi la papa Thomas dans les jours à venir pour alobela biso mais avant to koyana kozela bino image ya ba séminaire o ba osala pona makambu ya fumu kimbangu. Alors to lobby merci na ba lantignonso en commençant par le numéro 1 des Congo fin le boss Rigen Kodia, madame Diane Kodia, notre réalisateur Evody Pongo, je signale de Beauvoir Makese et puis tous ceux qui nous sont fidèles, abonnez-vous sur notre site le www.congofin.com. Restez branchés, vous ne serez pas déçus. Merci. Yeah, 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 yeah. Congo Fin de Boss. www.congofin.com. Abonnez-vous facilement. C'est notre chaîne. Congo Fin. Congo Fin. Vous ne serez pas déçus. Toujours l'actualité.